Adonai Info. Ayena makambo asike. Koto talomone. Allez liker, s'abonner, partager. Oui, merci Nabiki Bozali et Bilena ma poste téléviseur Nabino pour na kolanda magazine Nabino Adonai Info télévision. Nabi Sakabino télévision Eza radio T. Merci na Meshaki Panzu Ozali na sima caméra. Merci na DT Banza le grand monteur Oyasimbaka toujours Bilili ya Adonai Info télévision. Nabi Sakabino actualité Ezaka ka moko mikolo o wabi coronavirus to tchanga mopanzi. Kini bopeto to tchanga mopanzi tozo beta masolo ya Zando na Zando za ko yinda mwana mboka mikolo uti ko le kamwana mboka chantini mbaka alobaki azoka na Zando toyebi ke epesa ki mbutu population ba revendiquer ki ba vendre ba silika ki makasi mais na sima coronavirus wana na pandémie wana toyebi ke makambo ebele yaki na sima ndetika lisolonge bunga kinango mais toza surpris mwana mboka chantini ngobila lobi que azoka na Zando le 20 yango population ba siliki makasi ba vendeur bika Kinshasa ko lié comme na pasi komele comme na pasi mwana mboka oyo alobelaka molobele ba vendeur gila lokofo président SNVC landaki inde po yende adotelemela likambo wana toyebita otelemela ngo intérêt nini soki asana pesi mbongo soki pe kimbuta kaka vie na ye wana adotia ba puba adotia ka ba puwa toyebite po kimbuta tape pi petit ya gentil tape vie ya gentil ngobila mbaka toyebite de sango eza ndenge nini yango totambisaki micro na biso inde bolanda reportage o toujours na bokasi ya Meshak Panzu na mwana mboka gila lokofo mwana mboka gila lokofo mbote ndeko nanga Alain Lusayadio. Oui tokuti yo awa na bureau na yo awa bekambuni ezoleka na mboka. Bon, les Kamboka, ils ont les Kamboka, Namboka, ils ont les Kamboka, Bellet, Magamba, Igno Sacré, ou Mokonjamboka, Salaki, Magamba, Coronavirus, Léopard, a peut-être bêta qui bande, qu'on a besoin à Congo, Braza, 1-0, Makambouya marché central, donc Makamboka, ils ont belé. Oui, moi, Namboka, je suis dans la Mikili, après mingi na Lyon, en France, États-Unis d'Amérique, dans émission Angola. Merci na PC Angola, ne soba mbote, Bisika Bozali. Merci na Bana Mbujima Balobi. Likambo ekosuka awate mona mboka likambo ya grand marché za ndenge nini. Bon likambo ya grand marché ezali mokonza vila Kinshasa zwaka décision ya ko kanga Zando monene pour des réseaux d'assainissement. Ndi ya pesa ki réseau na yona. Ndena tina wana biso to mona yeke non, le gouvernement ne peut pas gérer la ville avec des mensonges. On ne peut pas laisser le gouverneur de la ville à Bouka Lokuta, à Kosaba Kondia, mener toute une partie à Batou dans le Kota pour la décision à mis Sepelissa. Kokangazan pour des raisons d'assainissement. Pendant que Tata Mokondia Eko la zone Sarabiso na Zando, après confinement à Gombe. Tant que zone Zando, Mokondia Villa Kinshasa a boya qui qu'on nommé comité de gestion pour que marchands les à gérer. Mokonda ville Kinshasa boyaki pour que marchand les à la gérer. On l'a dit parce que ceux qui administration exacte bateki baza na kata Zando. Comment est-ce que les marchés vont la gérer? Comment est-ce que ba ko kombola wendi? Na absence d'administration à marché ndé ba syndicat ba se prendre en charge pour na kopesa la contribution mo volontaire na tinya kolongola matiti na kati ya Zando. Mais za ko kokate. Petango ba senga ba ko sala yango bisika o banda ko ndobwa matiti na ba site au hôtel de ville à réserva. Kuna le gouverneur a boyi batuba baboka matiti kuna toke ne pe ko louer ba engin ya TP ba caterpillar on a pour kolongola matiti ko tiango na ba ko louer pelle mécanique ba louer ba ben wana nyoso tout ça alors et puis c'est moi pokoso alors ici ka ko boka matiti ezalaki et ça dit que na centre ya transit na niveau ya marché central pour ma matiti so yotina ba pavillon ba tiango to sika moko ba tiango na avenue de l'école ndé sika on a ya lobi ete Zando des salité. Il faut qu'en Zande. Parce que nous ne pouvons pas comprendre que pendant que le Premier ministre a institué une commission où il y a recensé les victimes, les équipes de Chantilingo, pendant la période de confinement. Tata Mokonja Ekolo Félix Antoine Chilombo Tshisekedi Chilombo Chimakinda, B50 Mokonganzoko, mon papa Tshisekedi wa Mulumba. Premier docteur en droit en République démocratique du Congo, a décidé que c'est indemniser le peuple congolais. Pour avoir un souci, pour faire créer des millionnaires congolais. On ne peut pas créer des millionnaires congolais ceux qui ont tombé below na bango. Oui, tout le monde a beaucoup de ngobila azana par na kati azan to ba ki ba rumeur que ba dit que Zando doit diriger et pas Ndeko Hassan.
Non, Zand est dirigé dans Hassan. Hassan, c'était un partenaire, PDG. Tout le directeur général de la société Safricom, où il a signé un contrat dans l'hôtel de ville pour la modernisation et marché. Tant qu'on a, je crois, en 2004 ou 2005, il a signé un contrat. Il y a un bon Zandu, un magasin. Et il y a un réparation de matière. Il y a un personne qui est mécontent. Et qui na cadre d'application accord na bango ba signaki ceux qui ba yokanité o yaza mécontent avant se retirer et sengeli apesa moninga muso préavis à 6 mois pour ça makambo misolo ba gouvernement so ba leka ba sela ki lolengi wala tango mona mboka Chanteling Bilaye lokola ya tanga na États-Unis na université à Sorbonne na suka kuna côté à Pôle Nord esika batamaye le belé bazali ya kataki yango unilatéralement sans que asolana partenaire na société Safricom. Des sociétés Safricom ezaki mécontent et funda ki ville na cour d'appel. Basambi mais ça na longi la ville. Ville a interjecté appel habité na cour d'appel ne bokati yango mabe. A interjecté appel à la conseil d'état. Conseil d'état pe et longi sika la société Safricom où est déjà dirigé na MCA Hassan. Sikoyo azaki mécontent a komeli ministre de la Justice, vice-premier ministre, ministre de l'Intérieur. Bango ba komeli a respecté des décisions de la justice. Ndengo bila le 9 février a benga biso ba syndicat. A senga na biso to telemela to sunga e poto telemela décision de la justice. Biso to telemela décision de la justice. Na ebete makasi ni excuse pour biso tozalango o to ko telemela décision de la justice ya cour d'appel. Pour ba conseil d'état ba zo mona. Ba ko décider que plénière assemblée nationale de kotate. Olanda ki yango conseil d'état zo ba décision. So ngai lokofo muteki moko boye atekaka na wenza bayaka azoninga ko ma député national na 2023 na funa so na raté ba chance wana mona mboka memanga na tripatouillage état de droit ndenge mokonzi azo beza oui mais photo kenento ki na ba démagogie te to boyele mabe wana kocha ko mona mboka gila lokofo kocha ko apesa bisolo te kocha pour la sens que ko soutenir décision na bon ils ont raté ils ont rango te ba pour la maison ils ont raté ils ont rango et moi suba benga ngo subasma nde to boyaki to boy to kota makambwana te lokola justice a décidé la justice élève une nation to boy kota makambwana ndo moni atumaka ba biloko ba tout ça to zonga ki sur la bénédiction ya tata mokonza ekolo pe vice-premier ministre ministre de l'intérieur banda to zonga acha comité de gestion te to évoluera ndenga na to zonga matisi ndenga mo ya biso na biso moko to kute na ba difficulté nde yeso abi unilatéralement akanga wenze ce que l'on y a resala maquette ezate maître d'ouvrage à Yebanité, financement à travaux Yebanité, et l'eau qu'on y va au sala, direct aux la combien de temps, bah vendre même bah recenser bangoté. Nia so na pona site gare bo waki matiti wana. Siko mo li lo bana yo sali na bateki balobi kila le kofo oza teti ya ko sakanate vena yo kimbuta attention na kata masolote. Lokola mwana mboka Chanteling Bila azo kotsa na kata mozindo likambuti ya ngoto telemela. Non, il y a ceci. Le gouverneur Kimbuta Batbanda bengi noalaire mais azaki très sage. Na mona ya mo pondre no apé mo pesa wat no pesa batu mo maele mais to biti azaki noalaire ndé batu anda ko loba mais na mayele o yazalaki nango pas ancien professeur en mathématiques Kimbuta ndo mona wana ay bi calcul ko sakana te mais pas ça la wenza matete bakanga kati pour marché matete longa marché municipal et comme marché urbain asala yini a bengi délégation ya ba syndicat. Cela se conforme à l'arrêté 158 portant création de cadres permanents de concertation entre les syndicats et la ville. Tout solo lui habité, tu as moderniser Wenzo, tu as ton magasin, tu as toilette yasika. Tu as misabango, tu as place. Il y a un avato banatungi recensé bango, il y a un bengi bino recensé bango, tu as nombre, il y a que bazali pavillon par pavillon, tu as msaine ni to sala. Basali bango ba fiche d'occupation pour mutamutaza na document na ye ou ezaki tango ba kozonga relaxa mukanda wana to sensibiliser ba teki 3 mois avant ba teki ba bimi ba lembe ba kutina ba kinchaku wana ba quartier mongo nini tout ça basali musala esili ba bengi biso surtout vandi to ngito zonga ba teki na kati azam ba zonga se bato basali reclassement ya ba teki ba bazaki bato asika ba yaki basomaki ba espace situation ele kai calme mais o ya ye asali bongo te ye le 13
akoye mukanda abi le 20 nazo kangazande pour réseau d'assainissement pendant que yemoko alingite to boka matiti na ba site hôtel de ville pendant que yemoko alingite to louer ba angers ou ezali makambo ya assainissement hôtel de poto futa mbongo to de balongo na matiti tozonga to futa mbongo pa ba particulier ba privé bongo raskini musala na ngoni bango pe ba boyaki to bi mais marché central za marché urbain alors comment mokonzi a vu la kinza azoboya balongo na matiti na zando donc azaki na plan na yo azaki kosala kaka ya kosala plan ya mabe ya kokanga zando et loko to regretter l'assemblée provinciale basala ba recommandation o esengela ki gouverner a respecter sur la passation des marchés publics parce que travail nous autant que dépasser $300,000 il faut l'approbation de l'assemblée provinciale so et les cas qu'on a été de basala ki recommandation a respecter procédure wana. Tout le bazar de Kangamani sous-souté. Tes ans de Kangamate, des ans de Baya, Bazotega, Bamé, Bazotega, donc, Ngamoko grand poète de l'Ikondinga, Guinée, le Kofolonganga, moi, il y a petit frère propre, il y a Félix Antoine Chilombo Tshisekedi. Nandenga famille, Nandenga idéologie à Tshisekediste. Je suis syndicaliste, mais je suis Tshisekediste. De ceux qui ont ça, parce que Tshisekediste a lingui, anti-valérité, Tshisekedi a lingui, état des droits, Tshisekedi a lingui, bonne gouvernance, tu serais dans la démocratie. Moi, je suis dans la valeur, on soutenir la tatoyo. Donc, de sorte que, si 2028, Azala, ce qui va modifier la constitution, c'est pourquoi tu bandis pré-campagne na esiko. Siko batu oyo bazaki na bangambu mususu. Bato bazaka ba basta na ye, tam su tangwa komba, mwana maya zaka na mikili. Bazo kansaki non azaka ramassa na bango bakoki kosa de n'importe quoi pour ba inciter à poser ba acte contre la population. Alors il y a bétail bango c'était déjà le peuple d'abord. Donc akoki jamais ko décision moko zo kindana contre le peuple. Vous croyez que 30 000 vendeurs na kati ya Zando basi na bango ba dépendant na bango. Le président de la République a kosundela bango pour la Gentini Ngobila. Pepe kala zalaka munene mulai pe ko le Gentini. Mais alobaka Kinshasa otie na motonga na kokate pour Kinshasa ba tout taka to bazam nous allons bâtir ba combien mona bimboka zanda munene ko tsaka 6000 faut tant manière ko futa ba taxe au étalage kaka ouais 300 là et manière ko tsaka plus de 6 millions de francs congolais par jour sur beti calcul $180 par mois et pendant 4 mois au monde en boka Gentini Ngobila à l'ingité que Zanda Mounene était capable de foutre batique pour tirer foutre maraté l'État congolais a perdu 720 millions de francs congolais ce que muto yazo boya mbongo à l'été côté na caisse et ça infraction tenga na tuni ba journée c'est bon mais une inspection générale et finance tout na ba cause tribunal bo que retourna que muto yazo boya mbongo à l'été côté na caisse azo ça l'infraction té. Ça va, merci beaucoup. Balobi télévision et radio. Je pense que vous qui m'ont mboka gila loko fondenge alobi. To tche micro na biso na nzela avec force ya Meshak et Panzu to kana nous ba vendeur ndenge bazo réclamer ba droit na bango na micro ya Alain Louzayadi. Adona yefo. Ayena makambo asike. Oui, Tebisa Kibino télévision et radio toza na grand marché central to benga mingi Zando to kutani pena bateki bango baza en permanent awa pona ko expliquer biso baba bakanga Zando moko lelo le 20 to ebité bakangi yango te pona nini to ebité to kutana mwana mboka mama ameka ko expliquer biso azali moko ya bateki kati ya marché mbote mama. Bonjour. Oui, bakangi Zando te pona nini? Zando moye bakanga ngo ezate ba okanga ngo na ndeni. Il y a personne qui sont mukanda ko kanga lango Zando. Bakoyi ko kanga Zando te po Zando za biso nde bakolo Zando. Jamais okoki ko ya lobby olali tongo etani ozi ba décision na yo nazo kanga Zando. Quand même amboka batuti. Bakanga Zando ndenge wana te. Ba kanga ngona ndenge nini? Eko simba pete. Eko simba te pona ko kanga Zando. Eko simba te. Est-ce que vous savez que baya le lobby baya tie zaki ndenge po banyo bazaki ajiter na bandako to nyonso tu baye na bango to bengi bango baya na Zando baya koteka elo moko ezate alobi fulu moko na sima de conseil ke bakanga ngo pona ba enseigner fulu wana o ezali wana fulu to sala organisation interne na marché central ba commerçant biso moko ba vendeur tozo pesa ba mbongo na biso pona kolongola matiti. Bon, na site oyo bazocha matiti apesi consigne que matiti na nani apesi consigne mama Ngobi la gouverneur de la ville apesi consigne que babwaka matiti na site moko te etali marché central elingi kolobani
po babengana biso yango wana matiti wana ese lokola kotonda place wana mais toa na place moko asalaki mwa politique moko ke matiti etonda place wana po babengana biso mais kosimba te Zandu mpe bakokanga yango te. Ça va être que moko ya bavendeur ko bakisa nini? Pona ngai na moni boy tosengi kimia na kati ya marché central. Biso tozosenga kimia na kati ya marché. Tolingi kimia. Atako moto ngo olingi kosala musala ngo. Quand même oyebisi bato. Tango oyebisi bato Zandu eza munene. Okoki kosala ta pavillon par pavillon ozosala. Ndenge Zandu me bokanga Zandu boye. Tozana ba société mususu te société na biso ezaka Zandu. Soko kangi biso tokosoka wapi? Oui, moi mboka na moni moi liloba peza li na ngambo na yo. Bon, moi liloba peza na ngambo na nga papa journaliste. Moi makamba fulu ana zoloba na. Tant zonga kina, tant ministre intérieur azonga sa biso na kati ya Zandu. To sala ki organisation ka ndenge mama lobi organisation ofuta ba 300 kolongolaka matiti. On comprend? Matiti pe ba syndicat pe ba sa organisation ba mituke yaka nango chaque poko bazolongola matiti. Moi moment o to comprendre o ya décembre ba ke pesa ba consigne pesa ba loka ba mituka ezaki soki décembre 200 000 ba mati na mituka na ko ba matiti ya Zandu te ba tata ba parce que matiti e mona na ba konzi mboka pas président de la république mona ke tala Zandu commisalité ba ko filmer po ba longola biso équipe na so bazo sango équipe za ko diriger Zandu yango nemtu ebima libanda ba sa ba makambo na ba politique na nyoso tout so tali tout autour ya rumbu bazolo ressentir que ba foule tondi po manini ngobila politique ne kapasa nini ba yakanga kaka na Zandu. Mama bakisi nini mwana mboka mama? Mama papa le problème ya makambo ya matiti ya Zandu o tozolo ba situation tozana ngo ya ngwana papa le gouverneur so ke noté de vie mitukeza wana comment c'est possible yo mutu moko mutema munene na population ya bato étouffé boy pona ni matiti wana evandi wana yende aboya balongola matiti wana po ke ba mona ke salité za na kata Zandu mais eza bongo te atika ko ba site wana boka matiti aloba keni apekisa bango ke boka matiti awate yende mutu a créer situation oyo eza na ngo bongo te atika bato Kishasa mobeza salite ndenge aza wana azoko etufe biso modi ko boma muntu na maboko boyete ngobila zo boma biso ne na morale na oba acte yo sala ndeko boma biso nde yango wana ndeko to sala ndenge ya sala kuna yango zo konjosa ko boma nyoso yango ya zo sala biso botele bele ya batu pona yo soki groupe ya 4 personnes bifuza kini bopeto papa na yebi yango to boyite yemo ko ne mtakre yango papa na ko tuna o mona biso te de ville na lekana wana te de ville na moni baseke matiti wana ozolanda et puis na ko sala na gouverneur o moni hotel de ville ndenge za wana hotel de ville ndenge za wana ya zo luka créer ça créer na nusando ya yemoko mais c'est pas ça na créer ya yemoto ba ke o eza eloko ya ngobila yemoko a créer yango po namni ko nyokola mosala ko nyokola population eza bo. Ça va, merci beaucoup maman pesa na liloba mama oza moteki ngala za moteki na marché central osali combien d'années maman? Nga awa na sali 28 ans. Tala la télévision maman, lobi nini maman? Na lobi boy papa ngobila, pardon yo zali papa. Tala nere tutu ko souffrir na confinement oyo, to souffrir makasi. Biloko na biso zaki na ba dépôt biloko eziki. Yo zali papa ya bana. Tika biso to luka moye to récupérer ba paso biso to molaki na confinement. To uti na makama confinement to sali mbul misanza ebele to zo tekate. To zongi rentrée scolaire ya bana. To permite na sima rentrée scolaire abana papa ngobila to continuer décembre dépense bana ya ba fête papa to ezalo to vali pe na zalo te surtout biso to defa bambanga bato ya Afrika to defa mbanga bato ya ba banque ba komiti na niveau ko landa biso na bandako kangela biso biloko na bandako papa ngobila pardon zali papa ya bana zali gouverneur ya mboka mobimba tika nalo biso to meka nalo ko teka nalo na zano na biso zali zano yo etongami depuis ba berge papa ozali papa ya bana tika biso kisa mutema na yo soit que soko le bito bima ezali kamo même que so to vani na ndako ya bato to futelaka ba pesa biso pe préavis maman to tiki bina ta combien de ata une année ata 4 ata 3 ans ata 6 mois 7 mois to se préparer ko déplacer yo ka brusque mbala moko papa ozali papa ya bana to so vivre na zando mibali musala te bana to biso ba mama to komi mibali ndako supporter mibali na ndako en tout cas papa na zane eloko moko na kolobela na mabe ezate. Ça va, merci maman, merci télévision eza radio te papa ya koloba papa mbote papa administration ezo sana papa mbote ba oui papa bakisi nini papa mwana mboka elo ngaloba
moni ko bongisa ezalaka mabe te ezalaka bien biso nyonso ya besoin babongisa zandu basalaka ndenge nini po place ya zandu ya kobongisa babongisi na biso esika te ata papa na ndako so anga amodifie ndako asani aluki esika moko afaire déplacer bana abongisi bana akei président gouverneur abongisi esika na mte baespace eza ebele ata na bantiele abongisi biso na kuna toke kuna abonga atuke bongisa zandu à l'aise ke avanda kamba babengana biso ansi ota mosala eza te tosi na bacrise ya confinement monde entier eya na crise eza na crise eya na crise alinga bato bato na pasi o bato susu pasi toboyi te abanda nani kobongisa ya biso esika moko tokende tokende kosala parce que crise eza makasi na mboka eloko ndenge nabakisa nini eloko ndenge peta idée ata obongisi zandu ava bongisi zandu eloko na kosenga so babongisi zandu te un jour abano sana service ya nini ke atia biso zandu ekangamaka babongisaka po enseignement esalaka kaka na butu tobimi bakomi na ntongo na butu baévacuer na ntongo tokuta propre soki abongisi même si abongisi ke service ya hygiène zandu esalaka te na kongo kuto service esalaka te enseignement esalamaka te sikoyo ekosimba te. Merci papa, merci. Ndeko toza na kati ya zandu awa wana pavillon nini ogo expliquer pavillon tozali puis batokaki ke zandu bazokanga yango lelo kokolo bani etaki mona mboka. Merci papa, monsieur le journaliste. Na tondi obotondi pona opportunité pesi ngai naleka na nzela ya etando eke na meka ko limbola na ba imboka na tondi nzambe pona mokolo malamu asali biso grâce to mona lisu mokolo na lelo ya le 20 mais na pamoli nzambe pona atineli biso président moko oyo ayokaka population na solgala le peuple d'abord peuple oyo aza peuple anyokwami mingi so tomoni 32 ans tobakisi 18 à 50 ans ya souffrance pona ni baboyi biso tofuta tike na zandu balobaka kaka zandu osali te ese batie administration na zandu toboyi kofuta tike toza bacitoyen congolais toza bapaya te soki kobongisa zandu eza mabe te ese soki baprocédé na pavillon moko babongisa zandu biso tokoboya ese biso toza batu to toza banyama. Oui, pona journée ya lelo babeba oteka te bozongi na bino na koteka normal koloba nini biso toza ko honorer mokonzi ya mboka na ba initiative na ya union sacrée mandat nezali mandat ya 5 ans tomoni batungisi mingi na mandat oyo mwanda ma mikolo etikali batika chef de l'état à se concentrer na mamba gouvernement peuple azonga na ba droit na ye peuple azonga quand même ko vivre ameka ko respirer tomoni bana mboka basangani na likanisi ya chef de l'état tomoni lamuka baye tomoni batu nyonso baye FCC baye mboka ezongi na bomoko tomona nano mangba gouvernement ebima ya sika tomona makambo ya sika nanu zandu biso toboyi kofuta tike te na répété yango bofutisa biso tike po zandu ezala propre bofutisa biso tike pavillon 7 toza na pavillon 7 bozongisa tike po bozwa raison te ke zandu eza salité. Ça va, merci beaucoup télévision et ça radio témoin na mboka mbote akoloba ya kolombote ngate koloba te tokotambusa micro na biso malembe te pisaki bino télévision et ça radio témoin na mboka mbote mwana mboka toki balobaki bakanga samedi le 20 le bakanyango te bon le 20 journal le 26 na nute po babe bakanga le 20 journal le 20 et c'est na 23h59 so na ba 0 e ba ine ba otina ba soda biso la bino toyebite on les a dit entre parenthèses motuna les a dit boyi tozo mona bazo considérer biso le ko la batu mais bazo traiter biso le ko la banyama. Pourquoi contradiction wana bazo considérer batu mais bazo ke ba batu mais bazo traiter bango le ko ba banyama na tuna ba konza mboka so bazo traiter biso le ko la batu mais bazo considérer biso le ko la banyama ezali deux sens ezali contraire ezali contraire tozo senga na bakonza mboka tant que ba considérer biso lokola batu ba
traiter biso pe lokola bato. Mbote papa. Oui, tokoki baba okanga zandu bakangi yango te est-ce que sengo nino zanango. En tout cas, nazane esengo mingi pona tata mokonzi po comprendre pasi oyo ya biso. Po pasi likolo ya pasi. Tovandi na confinement 5 mois atosali ata eloko te. Diamba wangila ebimi na kati ya zandu. Bon, asali eloko te. Lelo tozongi 3 mois après touti pe na ba fête. Bon, bana tala ba perte tosala kabiso ba kinois, ba perte forcée. Ozalaka non na rien mais il faut forcer kaka bana ba sepel. Siko tozonga ngobila lobi longwa. Bako kanga zandu bako bongisa zandu. Mais tomoni ye azan esprit pena. En tout cas azan esprit ya bomoto te pourquoi? Tala nanu régime ngo pato wuti. O aye po abongisa. Il a zo gêné, c'est que azana bog. En tout cas, azapela na bog na volonté ya tata mokonzi te. Merci ndeko tabaluka boye tala biso awa. Ngambo to zakuna pavillon ni. On coule la pavillon 7. On a pavillon 7. Kolo bani pona esengo ni nozanango. On ngala na esengo na to zoki na zandu kasi esengo ezali te. Pona nini? Mokonzi pona kobongisa zandu oyo esenga te kobimisa bato nyonso na zandu bake libanda. Akoki kokanga ndamu na pavillon ne babongisela biso abongisi pavillon moko po biso nyonso tovivaka na zandu oyo eza lokola compagnie na biso nde tovivaka awa tozali plus de 25 millions 10 000 personnes de Congolais bavivaka na kati ya zandu awawa sikoyo kobengana biso kaka mbala moko puiske pa tokende baresanse biso te kote tokende toyebi te tokobandela kokendele wapi tokende Itaga o Kabinda o to wapi ebongi tozala resanse toyebake oyo bakokende boye oyo bakokende boye wana tokoyeba ndenge kobongama po tokende bisika bakotinda biso kaka briskema boye tolongwa na zandu ozomona teke tokobandela ndenge nini misala tosala awa fo kozala bato tomesala na bango awa bana kolandela na biso osalaka mosala nini ngala nakutiye natongaka bilamba na baklient awa na zandu soki nake kote neti baotindanga kuna ezala pasi mingi mpo na ngai nakobanda ndeti kozwa baklient sika babanda oya bo losala bango misala yango ado tosepeli na décision na ye wana te arepane décision na ye wana abongisela biso pavillon moko ekozala esengo miki ekopanza bato mpo zandu na kati awa ezalaka nango bie libanda nde ezalaka salite babalabala nyonso ya zandu tourage ya zandu eza kobongisa te eza salite ya mabe biso na kati ya zandu toza na salite te tokombolaka chaque jour tobimisi matiti mpo na kobwaka matiti ekomi kuna mpo babwaka matiti babwaka matiti o babwaka te tonde ebele bongo obila ebengana biso na zandu estce ezalaka bongo ndeko mwa liloba mpe lisusu mpa na yo ndeko liloba kobakisa ezali kaka liloba oyo ndeko alobi me toboyi te kobongisa zandu ezali salite me ya motuya tozali ebele akoki kobongisa na pavillon moko akangi abongisi atini biso ngambo epuis asali mo recensement mpasa tokolongwa boye te moto asomba esika na ye soki alongoli biso lokola bangulu ezali loke ntango ya kozonga tokozonga na brutale apesi moto ya motu jeto mpe makaro na ye alobi ke bolongwa awa tokanga pavillon oyo tobongisa pavillon na mosusu wana tokobetela ye maboko me mpo ya kokanga zandu mobima ndeko tozala mosala moto osala te toliaka na zandu ya moto tosengi ata gouverneur soki azala mposa abongisa ville mpe zandu ya kisasa akanga ata pavillon moko ado abongisaka moko mpe apesa biso makaro ya motu na place na ye soki asilisi kobongisa tozongi na baplace na biso mpo boye kopesa mbutu. Ça va, merci beaucoup. Tozwa ndeko David pe ameka ko expliquer so muke po tozonga na ngambo ya ndeko Gila Lokofo azali président ya association des vendeurs au Congo. Adona yefo ayena makambo asike. Oui, ndeko toza na ngambo na yo tomoni balobaki ke zandu lelo bakokanga yango me tomoni bozana esengo makasi liloba nini ezali pona kobisa le peuple congolais pe balobaki libanda mpo kozolanda biso. Bon, likambo eza koloba na peuple congolais na bandeko ba libanda mboka na ba réalité ezoleka na marché central biso tomona nde bamama na bafilme ya dégâts ntango bapesa asani contrat ya marché central balobaka mingi bata FCC wana bata peperde baloba bakotonga zandu en étage bakotya balikolo donc moni zandu oboye te mais arrivé ke na suka nango tomoni ke batongi kaka babiloko esengaki batonga batika distraction baluka lie moko oyo bakoki kotongela biso marché moderne ya sika marché central oyo te po biso toza nano awa batonga zandu moko quelque part ya bien eza na banorme oyo bango bazoloba wana tolongwa awa toke kuna soki tosilisi kuna bango babandi awa bandi kotonga awa mpona banorme batika kokosa peuple yango ngai nalobaka mingi bakanga nanu Gentini Ngobila
soki bakangi ye peut-être banorme ekozala respectable lokola bazokanga bango te bazokosa peuple bazokanga bango te eloko yango ezokola compare Kimbuta na Gentili Ngobila mais tolobi mais seka Kimbuta bayelaka biso contrat ya sani baloba bakotonga marché moderne oyo te oyo ozomona oyo te soki otali market mais Dubai bakari na se wenze likolo donc tout toye na suka nango tomoni ke gouverneur ande Kimbuta bofongolaka mesa sani bakouloir botekaka bongo batikeli biso biloko donc na Gentili Ngobila toyebi ke eloko eza te po baréalité na ye na ville jusqu'à présent aza koconfirme biso aza kaka gouverneur ya marché central or aza gouverneur ya ville ya Kinshasa tala sikoyo na basite ya gouverneur Kinshasa baérosion bafulu eza partout na ville soki na liboso ya biwa Gentili Ngobila tala wana soki mule beti dégâts wana bazoloba kende na na boulevard bachasse wana plein biso lobi totambolaka avant tokoma na présidence soki otali bafulu wana eza kaka plein balongolaka te kini bopeto ezali masolo ya sapato place moto akata na lokolo yango moni tosengi na chef de l'état afongola miso eza mandat soki otali na banorme mandat donc masolo 2 ans masolo 3 ans Zéro ya Zandu et repénaliser mokili. Donc il y a une défaite. Gentili, à l'homme de Yumi, donc j'ai Zalara, Babanga raté. Moi, Batama, il nomme Babanga Maramouté. Babanga raté, Batama, il nomme Oncle, la mission Babanga, le logo, Teba Marque, va faire le roi Gentili Ngobila. Babanga raté, Bamba Kola, moto. Oyo eza kini toza bambuza bangombe bangwaka basakata babolia bakundo donc toza na kini awa na banorme age vi azofute achange gg donc syndicat ezali international foto solola eza mboka na biso benga biso mais omoni mabe na ye tovanda tosolola ayebisa biso makambo azoloba wana face à face topesa ye idée po azobungisa makanisa ala nata mwanda ma idéologie ya ve na biso fumu ya bwala nani wana Kimbuta ko ve na biso Kimbuta yo fumu ya bwala ve alaka mwa ba idéologie ata mati so tobenge totali CVG ezalaka boya kiti so ye na market nini awa market eza te projet de société eza te oyo eza Congo oyo bacongolais nalobi na yo ve na biso bompila lega na TV alobi que batu bakende na administration Gentili kanga Zandu avant de confinement si mukola lelo administration ezalaka te tomona bazakisa fulu papa obi fulu wana eza makambwa fulu wana eza wa cimetière tokolongola ngo na ba moyen nini na budget nini mais bino pe na mwana mboka na ngambu pe bino pe bozokongola mwa ndambu marque tozokongoleza ezali volonté commerçant muso akoki kolala alinga kenda ye bokanga administration bo vivre nde vivre na loka tozobeta na kokoso oyo makambo yango na kokoso donc biso tozobundaka Zandu ezala Zandu soko ti Zandu na kati eza salite te mais dépotoir nde makambo donc tozobunda nango na balogique ya Congo mais président Fati Place azala yebi ke bacongolais wana kino abe na biso pale mais Marthe azaka kawa kumisa bino nyonso mama Marthe azaka kawa be na biso pale ya kinois ve na biso chef de l'état za so tobengi chef de l'état ozongisi ve na biso ya palais ya limete ve na biso donc ya voisin ya palais donc azaka na limete awa ayebi ke bakino bavivaka na kokoso ndeko nanga tosengani tomoni ozoloba bio tosengani tosenga na chef de l'état azala vigilant avec bato ya FCC avec bato ya PPRD azala vigilant afongwama bana nzema be kwateleki oyo eza kwata nde biso ovandi boye santé zongi nazalaki boye te yaya santé zongi moi je bandi mama keleme bandi tozozwa tozovivre banga apesaka makambo oyo ezalaki sukala te banga koma opesa na bakokoso tomona Zandu ebebi vraiment mais nalobi na yo je zongi Zandu ebebi te mais je zongi Zandu eza plein biso tozobunda nde totonga bapalais bana bakele banchiki mpo na misala tozali 99% bacongolais basalaka te bavivaka na bima ozongi na pokwa bana badame bana bakenchiki misala eza te me bango mo baolela misala eza te biso tobimaka awa tokopere na pokwa bana balei
misala eza te na Congo baengage baploite basala eloko moko te bamasala biso tu baokemba. Ça va, merci télévision Eza Radio Tep Sarabino a donné info télévision. Tu as toujours une actualité pour nous Sarabino, qu'on a Sarabino d'information il y a solo. Invité na biso Zalaki papa menasi ma pe on a baladé à Mukende bato balobaki mais tu remettre l'isola zan de homme ko les ali ko ya po ko yebsa kinois ba ba ke idéologie eza idéologie. Notre Sarabino na donné info télévision ba yibi mu finu ko batiki nzungu. Ola mbala nini? Talaka. Yango ne makambo de bino pena ekoti. Koyebisa Jantini mukona biso ya mboka presque lelo soki qui chasse ezokoma salité ezakaka zandu te. Tous les 24 communes ya Kinshasa kala époque ya pauvre papa na biso Mobutu akenda tika biso to mona ke ba chef de riz bazaki na autonome bazaki na autorité ba chef du quartier bazaki na autorité ya balabala to ya quartier na ye mais lelo chaque toza na 24 communes ya propre ezate commune nyonso eza salité eza commune moko te eza propre ke tokoloba te Gombe eza propre te même a toza na commune ya Gombe sombu le beti maiti na genou tokolobela nini toza ngana za na Pascal sombu le beti foko makarateka obando sauter kiai tokolobela nini lelo ngana za chef de riz balabala na ngai eza salité naza na veni Kasangulu numéro 43 wana ndako nanga moko mais place babalo ya ngana za eza salité mais makoki bafuta biso ba chef de riz te okosala musala ngo ndenge ni Ko masolo chef de riz nde ya tobeta masolo zando nazobeta masolo ya Congo zando eza Congo oyo eza masolo ya Congo tolobaka zando te. Ça va, merci beaucoup. Tokutani mbala sima na tranche ezali koya. Merci. Merci beaucoup. Je pense que beaucoup de Hollanda ndenge bate qui va réagir na micro na biso pour na ko succès émission na choto zoni pa mwana mboka gila lokofo mwana mboka gila lokofo lilo bana ezani ni ya suka bandi patali Hollanda biso. Lilo bana ya suka ezali na remercier bateki na vigilance oyo ba manifester na cadre ya ko protéger espace na bango marché parce que ville monene lokwa la ville ya Kinshasa et que kozanga zandete. Et le fait que bazaki déterminé ba respecter mot d'ordre ya mokonzi mboka parce que mokonzi mboka lobaki ya ko sala école patriotique. Il y a eu des fois ba congolais bandé ko ba tourna bango te au mona mutazo sala musala quelque part à sala 3 ans ba futa ke te ba kendera musala. Azwe ba ko revendiquer te ke ba futa ye misolo na ye. Mais na école patriotique on a ba to ba koye ba menyen. Ndi biso to bandi déjà par rapport école patriotique banda. Na niveau na biso comme les syndicats fonctionnent comme un groupe de pression, tout tient pression pour apporter changement. Il y a un te remercier mokonzi mboka vraiment. Hein, le Boko na Motema, il a le soutien de 30 000 vendeurs au bazar marché central et tous les vendeurs des 24 communes de la ville de Kinshasa. Donc, il y a un soutien à Bisso pour accompagner, pour soutenir la politique. Et puis, nous avons côté mais la politique est tellement écolo. À côté de Bisso, commerçant, c'est oui, moi, oui, c'est vrai. Merci beaucoup aux gens. Nous avons un de comment tu Bisso testo lobby qui est toute une question. Ceux qui balongolent qui va vendre, on a besoin de bango. Bon, bango balobaki bakotia bango na Kabinda na école moko ezalaki wana bakotia bango na Itaga esika babetaka voler bakotia bango na 24 na Itaga na rail esika mokonzi mboka zolinga ba locomotive ba train et bandako le kapé musu na Kalembele. Alors soko ba condition hygiénique eza déjà mobulu et puis place ezaka soko 5 bisran sur na tangi wana eza na 3000 vendeurs alors que zanda moni eza na 30000 donc 27000 vendeurs na alingaka tia bango esika ko tia bango et kokaki ko zala et puis ce qui est plus grave balabi ba place ngeza ofele mais bazoteka 60 cm $100. Vous comprenez? Donc baza bato pendant ba s'organiser ki ba saki ba makambo bo ezake et ko saki peuple a tomboka alors ba non fatité hein fatité nini tout ça mais heureusement talaka kinois hein fana évolu mon konzamboka et papa wemba bien aïbe voloko bien wala bena ba artiste préféré na côté ba syndicat aïbe Guilain Lokofo bien mais boza pe belé wala mboka po naza mutu liboso na yebisaka ye boza ba syndicat pe belé te to ça ba syndicat belé oui bandeko Alpha Sadiki Bazali na Dismac ndeko Kolo Chimba na CVCC collectif de bandeko comme Bazali ndeko Joboke na CC Bazali donc ba Marie souhaite na syndicat ba présent ba base ba Mwanza ba Patrick Bato Abanya ba Sango ba Fabrice Lokofo ba Joël ba Jonathan Moulopo donc ça dit bato baza tellement ébélé na kati ya syndicat oyo tozali ko bunda bitumba oyo
zonga na likambo bisa kama na mboka fachi nini donc moi na mboka fachi na yebisaka ye na bako koza mokonzi ya mboka wala tokutana na ye na IM tango naza président national ya IDPS et Bruno Mavunga azaki secrétaire général tozaki na réunion moko ya société civile na c'est mon réunion ya société civile ndengo yeboy okuma président de la république mais tango okuma président de la république makambo ba réseau to zwa salela yango mais moi na mboka moto to luka poste na oui bien le bana ni ah Guinée toi aussi tu pars tu fais beaucoup de bruit à la télé non j'ai dit mais ba mo koma na bokonzi bongo bongisanga ndenge muyibi wana lobaka na Yesu mokonzi kanisanga tango okoma na mboka na donc ebisi mokonzi mboka mokonzi kanisanga tango pe lokola yo soko mokonzi ya jour to kuta jour na zo chance wa pona na chance ya oyambanga na bigote bando ko mokonzi mboka tozo kuta no kaka na ba oleki okiti vite nazana ngape na be nazo mona yo nazo ga ngonga na ngai ekoka mukolokola mokonzi mboka oyambanga na bio yeba ete campagne na yo na ville ya Kinshasa na we etali ba wenze mokonzi nango ngayo na bandinga na nga ba syndicat mususu nde to kosimba yango on va vous soutenir. Ça va, merci. Bana poto balanda biso mingi à partir à Lyon na France Hollande ba diaspora ba tellement ébélé par-ci par-là moi na mboka dila le kofo pour na succès émission na biso moi li lobana yo to poto kata émission na biso. Bon na pesi merci na bana poto neti nga ba papa le kaza na poto j'ai une très grande famille. Papa qui est collé à Adolphe en Allemagne, Émilie Pata na Belgique, maman Christine Pata et puis na Belgique, Jackie il est fort na France, Alpha Masananga Rosa na Londres. Donc ba kondi ba tu bazé belé na PZP motonanga ya motema Guy Matondo Kingolo na prison. On a besoin moto. Donc ce qui Félix azaki na ba collaborateur lokola Guy Matondo makambo belé ko changer talaka na Kinshasa ko finance sango ozolongo la patente na 5000 na $5 au chango 25000 vous comprenez ministre Moussa ozolongo la taxe import export ezaka na $45 au matisi yango $250 natanga le peuple d'abord vous comprenez donc ça ba biloko ba banda ko poser ba ça biso peuple ba manipuler biso facilement le peuple a déjà compris que Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi c'est une bénédiction pour la République. Mon bénédiction ba bondisa kango. Talaka lobby to comme la cité Union africaine mokonzi azoleka. Ba soda balanda bino. Balandi bisote ba beta biso ba gaz na niveau boulevard. Mais tant que comme la cité Union africaine devant la maison communale en face à la cité Union africaine tant que comme wana to yembi cortège ebandi koya. Waouh. Mon dans ya penja to bité. C'est mokonzi aleki tout ça système à baratime. Yesu! Mwana David. Yesu! Mwana David. Yesu abi mutu moko azobenga kote. Biso to beli. Fachi beta. Mwana papa nchese de mulumba. Mukonga nsoko besenga nde. Tozali awa. Tata. Fio. Mo pose a kiti bena vite. Engambe mobile quelle beauté. Atali banderole. Atangi benda banderole azu terre otanga ngo. Aningisi mutu. Amati vite apesi biso mbota kei. Olandi mama Denise Nyakero. Ya omoni na vie na biso na kosenga bandeko na nga mibale. Fo boli nga boza na basi oyo basunga mibale na makanisi. Yepa kome atali. Alinga kuta kita. Sécurité hein. Oui, il faut battre la mokonjide, hein, talaka lokola mokonja ça les gars, moi je peux faire la pour baza ba programme sous. Il pas tangi banderole bakei. Ndomoni fruit wana mokonja alobaka mbala moko. Na c'est téléphone là à vos ordres. Ça va ba mère vena opeso banani to zape na mois de janvier presque to moki na suka. Meilleur ve na pesi d'abord na bana na ngai. Fabrice Lokofo, Joseph Lokofo. Miradi Lokofo, Christopher Lokofo, Choukani Lokofo et na pesimbot na ba membre nyonso ya syndicat national des vendeurs du Congo. Na pesimbot na président Laura Batomo na Diata Baou. Président ya mouvement pour la solidarité et les changements. Donc Diata Baou préso ya yango yo pour 2023 yumo ebiga idéologie. Na pesimbot na Messi Hassan. Aza partenaire parce que les lois soki yo les lois na so pas les lois soki yo au pesinga là hein
pour défendre bateki baza na Zandu. Non boy te to na contexte wana. Mais asa na signer contrat na ville makambo ya bango na vito yebi yango. On ndimi yango. Obi? On ndimi yango. Na ndimi nini? Soki mbongo. Kozwa mbongo nini? Apele na jiba lobi. Oh jibi po ani ngana soma mituka kala. Ngana soma mituka va makambo Zandu. Na soma mituka va makambo Zandu. Ça dit ezalaka moi na Congo. Lipambole hein. Batu balinga te mota pama. Batu banga ba mona loko folonganga azotambola makolo azotambola na vélo. Mais ceux qui bateki ba commerçant, ozi ba Celestino, ozi ba Anamex, ozi ba Igo, ozi ba Uganko, hein? Ozi ba Lesha, hein? Ozi ba Malungu, ozi ba Raoul Mbaj. Ozi kana otanga ba koma ozi ba Mama Breneja, ozi ba Sarah Kabelo. Oh. Maza membre de le syndicat baza ba membre ba bete preso yo kotambola bongo te kasi costume ou te pas Sarah Kabelo te oui pas ça meilleure comme la presse que sur émission nazo pesa ba meilleure na Sarah Kabelo Aimé Moussoa Mulongi Kasongo Marie José hein il est Foyesen Tumba hein na pesa Gisèle Lokofo ba wana baleki nanga ba die Lokofo et na pesa mbote na mutumo nanga na bosana aza mutumo vraiment ya motema aza mutumo na koboza parce que aidanga na ba période moko difficile nanga na daye penza da sunga nga makasi ndeko Basile Olongo asunga ngai bana ngiri ngoto mabele mame na kobosa na binote et kiri les villageois les villageois ya bino yangoyo bana poto je sais que boza na confinement kuna boza confiné corona et si malangwa idéologie ba eno kisme ko boza na te mvunga bokoko eza na ngokaka malade pe ke nango ça va bossa ni adonner info télévision na docteur Mitovo c'est boss na biso za mona poto solo ah na ko bossa na te parce que na Adonai hein Adonai info TV eza kitoko to senga na bandeko bazolanda ba chabino poids pour beaucoup ma peine ba chaîne nyonso ba TNT ba Easy TV ba canal plus hein beaucoup to na po na ebe ke yo za bosser oza makasi obani na biso syndicat banana se hein ti o kina pe na bamboka moko boepe na ba chaîne moko bo ça mais ba ki batala na yote vous avez été négligé mais courage visa longa bongo bato basala ba chaîne lelo baza abeka lokola yo ndeko nanga mulu ba mundu to tekani na gambela to be na chaye be na yango mais lelo aza mopawa. Donc, si on persévérer, au sein de la kimia na botos, trahison, tes attaques non fini, au film, ok, pas adversaire dans la tala marambalo. Voilà, donc, merci beaucoup. Ça va, merci, David Kebozala qui est belé. Na ba poste télévision na bino pour na kolanda émission na bino adonner info télévision avec mon actualité Alain Luzayadio balobi télévision eza radio tenga Nicolas na boka kri na balobi oyi ba yibi mufinu ku batiki nzungu ba kolamba na nini ezo pesa pasi pe ma makasi balobi forcé kaka okoma kaka lokola biso aussi merci na simba caméra mais chaque pando simba ki bilili merci na DT banza merci na équipe nyonso merci na bana ya poto na bo sanité famille Luzaide de mobimba na peso no mbote merci na gogo ya somo mona selema ya solo balobi na peso mbote esika ozali na bo sanité honorable Ntingi yepe alandaka émission na biso merci na ba partenaire na biso na prison makala merci na mona mboka Vitali caméra na peso mbote merci na kinga kati bolandaka pe biso sika bozali na bo sanité bana ya poto nyonso kalite tolanda bino tozoya na bisona tokutani mbala ya sima toujours na bokasi ya mwana mboka oyo azalaki mumbu actualité Alain Luzayadio Adonai info ayena